Voilà, mbote na bandeko nyonso, très cher internaute, nalobaka yango, bino nde bopesa biso confiance. Mpona confiance oyo bopesaka biso, yango esalaka ke toyakaka na bino na bainvité ya bien, na masolo ya bien, na basujet ya bien oyo ekofaire cultiver bamoko mpe bamisusu. Encore une fois, napesi merci na bino oyo boza toujours fidèle, baabonné na biso, na baoyo bozozela mpona bosabonner. En tout cas, bosala effort, bosabonner mpo borataka makambo ya bien. Merci à Dimitri Bongania, hein, derrière la caméra et aussi à la réalisation. Merci aussi na papa Apo Bongania, hein, depuis Canada. Bandeko nyonso tout bolandaka biso, en tout cas, je vous remercie sincèrement au fond du cœur. Napesi bino vraiment merci. Naza na posa bino bozalaka zalaka po biso mpe tozalaka. Elelo toza na Suprême Gogan Suprême. Tata, boni nzoto? Bonjour nano na bandeko balanda so partir ya mikili e bonjour mpe na yo moko oyo nga na babenga moto ya mayele ebele bana poto. En tout cas, Dimitri Bongani, napesi yo bambote esika ozali. Vraiment, so oza na motu moko, ozala ne na Bongani na TV ya tonto na biso oyo aza mystique. Donc nalandaka babiloko no tu, moto ya sentiment te. Et puis elosalanga bien mpo otuna baquestion moko réfléchir. Merci, merci vraiment. En tout cas, premièrement, on a remercié ndenge ondimi vraiment ko rejoindre ngai, hein, esika nazali mpona to lobela na yo makambo eza très très important. Premièrement, une brève histoire, hein, bandeko bayebi yo. En tout cas, qu'on se le dise, tu es connu na Europe, partout dans le monde, ba Congolais na ba non Congolais oyo bandingaka art ya RDC, oyo balandaka mpe ba actualité ya RDC, bayebi yo. Tu es vraiment connu. Mais bah, si je dis bah, téléspectateur, parce que cette émission elekaka non seulement en ligne, mais tosalaka effort totinda yango même na bachaîne oyo ya baba Congo mpona, hein, kofaire kotombola kaka mosala oyo ekende liboso. Kose présenter mwa mokie, Gogan Suprême, oui. Alors, abandela wapi po akoma awa? C'est comment? Juste une brève histoire ya Gogan Suprême. Merci beaucoup. Gogan Suprême aza mwana ya mama Régine Kinsala Ntsangu e ya papa Jeff Dimbisi Mpia, oyo ngambo mpe Dimbisi Mpia nazali. Aza na baleki 7 na nsima. Epa papa baza 4, epa mama baza 3. Gogan Suprême aza diplômé d'état et puis informaticien de gestion na ISES, Institut supérieur de statistique. Gogan Suprême aye koma artiste bongo na 2001, epai wapi azalaki bona 7e bagarre Lance de Fer comme chef ya répétition. Et puis akolongwa na 2003 po akende epa papa na ye Ngadiela Ngadios. Esimbaki vraiment te, avanda esu na palais. Nde koka na ye osala masolo, akende na groupe au Schéma D, eloleka na Raga TV, Schéma D ya Raga TV na ba 2007 2008. Alors epa mama Epela lisusu na 2009 ti 2012, azalaki chef ya répétition, metteur en scène na ndo nanga Cukelo. Mboto napesi mbote na mosika. Et après, na 2012 nde nayo koma artiste et comédien ya Charlie Nongi Vie de Loin na groupe Tete Tout de Dieu, epai wapi tobeta bankele yangani, bachange digital, tobeta badiva Raisa. Donc voilà Gogan ndenge nde eza sikoyo oyo oyebi Gogan quoi. Gogan Suprême, nayambi yo na deux étiquettes et comme étant membre ya kati ya Jacques, et en même temps nayambi yo lisusu comme étant artiste et comédien oyo aza koévolue epai ya Vue de Loin na groupe théâtral Tout vient de Dieu. Alors, tobanda na nini? Na préféré tobanda na rambo ya Jacques. Nayebi te, oza disposé? Problème te. Na Jacques, ozalaki membre ya commission oyo ebandaki koorganiser baélection. Voilà, avant azala membre ya commission, tozonga na mwa début. Ajak ebandi ndenge nini? Tobetaki match moko, nazalaki invité na groupe Congo ya Herman Kasongo, le président molimo oyo nazalaka bongo attaché de presse à vie. Mpo kuna nga azalaka attaché de presse à vie, c'est-à-dire fonalala pa président Herman, parce que ekomi butu, aprotégeaki nga e nalangwaki mpe. Bon, to nalangwaki nde vers 6 7 heures du matin, tomoni ndeko Dacosta ayaki epa Herman kosolola na Herman Kasongo, take masa na ye, mpona kocréer eloko moko boye, kose révolter nanu. Pourquoi pas biso? Parce que fo bango bien, Ajak so esalami ete mpona Dacosta fondateur na fondateur te. Dacosta ayaki mpona kose révolter ndeni bandeko bake Dubai te, biso otikali, bake Dubai, biso otikali. Nde Herman Kasongo te te, soki no mamba Dubai. Ekenda mbwi. Tokenda na makambo ya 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 ba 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 jeune conscient, tomeka ko conscientiser bato sur nanu mosala tosalaka. Comment se fait ti moto ajoue mabe, abwaka mabanga, akoma film moko ezobana motu na makolo te, et puis ofuta chaîne moko oyo obénéficie nango te? Donc tomeka no koéveiller conscience ya bandeko. Nde tomeka kobenga baprésident Muscador, baprésident ya baprésident Géri Matondo LB. Tozalaki mo ebele nde toya kosala eloko oyo. Nde par après, bon, ta papa Masumu abo recevoir biso. Bon, tocréer association na biso siko. Bon, pour créer association, faut créer comité moko bo oyo émission, faire baélection et place oyo nga Gogan Suprême na se retrouve parmi bandeko oyo baza na kati ya CENI. Patrik Engamba azalaki, Suprême Gogan, David Bonina, Chatila Star et Roméo oyo aza secrétaire ya groupe ya président David. Si je comprends bien, mpona kocréer commission wana, baponaki bino to bino mo botumbola ye mosapi ke nonga naza capable? Kosta moto aponaki Suprême Gogan, Chatila Star, David nani, Patrik Ngambe. Nde président Herman Molimo, par sagesse, abi te, Gogan attaché de presse na nga okopa na balobake aza wana mpona atriquer nga. Azwi Romeo lokola secrétaire ya Dacosta, atie na kati, parce que avec Romeo botriquer Dacosta te po asecrétaire na ye. Eza wana oza botrava na Bonga na TV, motu ayotoke otriquer Dimitri, olinga te mpo oza travers ya Bonga na TV. Mo par sagesse, peut-être David Bonina zala wana, Romeo mpe azala wana lokola membre ya Dacosta à travers, parce que baloba te lobi ke Gogan otriquaki baélection mpona mutu ya Herman. Voilà quoi. Est-ce que tokoki koloba ke oui, baélection wana jamais bakoki kocontester yango? Donc ce qui veut dire barésultat nyonso epesamaki wana ezalaki vrai, eloko moko ya tricage esalamaki wana te? Vraiment, sincèrement, qu'on se le dise quand même. Merci beaucoup. Mpona bango ezalaki na vrai ya solo, parce que Gogan Suprême azalaki na candidat. Jour ya baélection, alongwaki membre CENI na Chatila Star, batikalaki kaka Romeo, Patrick Engambe et David. Donc s'il faut le dire, so ya motu faut privilégié, faut na Dacosta, parce que etikali na Romeo azalaki secrétaire ya groupe ya Dacosta, parce que Gogan Suprême azalaki attaché de poste ya Herman, mais alongwaki na CENI, akomi membre, akomi candidat. Donc tina nde basali makambo na bango, ngai nayebi so makambo eleka kuna te. Donc soki batriquer élection, c'est il faut bakolone Romeo, parce que Romeo komo kota secrétaire ya Dacosta, batriquer élection place oyo ozali. Ozo comprendre eloko wana? Voilà. To marqué pause, hein? Pause par rapport à oyo tozosolola concernant à Jacques. Juste parenthèse, tokangi yango nanu, totia yango à côté. Tozongi nanu yo moko. Hein, na début otangeli biso bagroupe oyo oleki epai ya char de combat, epai ya septième bagarre. Oui, otangeli biso actuellement oza epai ya Vue de loin, mais en ce que je sache, olongwaki mpe epai ya Vue de loin, osalaki voir même baémission oyo otenaki bapropos moko, peut-être si je peux dire, bapropos moko un peu ekokaki mpe kochoquer. Mais aujourd'hui ozongi lisusu. Premièrement, nazwaki occasion ya koyamba yo te ntango olongwaki. La question est celle-ci: olongwaki na groupe à Vue de loin mpona nini? Voilà, merci beaucoup. Bato basalanga baémission to nalongwe pa Vue de loin, so batali émission oyo, balobaka Gogan aa mpena série mpona na change ya maloba te. Nalongwaki parce que comité ebanda kotianga mal à l'aise, bureau na otianga mal à l'aise, mavioki elenga na ndo osimba vraiment te. Tant que chef ya groupe, nga naza chef ya répétition, et puis nga nana okoma film, nazalaki na kozanga kotia Herman Kasongo exemple, par exemple lokola acteur oyo azojoue bien, mais so ayokana te na mavioki ele mavioki oyo batia ye. Alors nga soki meloko incapable, parce que nga ali faut azala fe kosamba moto ajoue place wana. Donc lokola fe kosamba bayokanaka te na chef Galsi Lutala, chef wana, chef na nga aotelemela nga direct. So nga na moko nde na incapable, mpona na incapable te, fo asala nini? Natika ye asala makambo ova asala. Voilà. Olongwa ye mpona Oui. Bureau ebanda otia à l'aise te? Oui. Bureau yango échange, yango esali kozo Bureau échange te, mais siko président Charlie no evi na pesi moto na mosika ayesenga lo mo jour wana ayesenga nayo comprendre ke nde Kofi alobaka ata moto aza ndoki mpa na ye, mais soki aoservi na eloko oyo azango mposa, il faut natia azalaka wana. Yango nde yo. Oui, nga azali lokola ndoki na groupe, parce que nga azalaki nde nini? Ndenge bandoki balingaka bango te. Te, nga alingaka naloba vérité. Nga azalaki nde nini, nanamona mabe soki Mbikila aotravaille dire mpo oza chef, otelemelaka Mbikila, mpesi nga mpe na chef naza. Donc fo nazala au milieu du village. Na chef ya répétition, metteur en scène. Oyebi, lelo kokoma film eza blague te. Tokoma film na esprit nini? Nde nakokoma film boye, il faut ata Mbikila ajoue. Ntango Mbikila ajoue sur scène, moi je joue na kati na nga. Mam oyo nga na joue fo, c'est-à-dire Mbikila epa joue yango. Surtout soki ekokani na Mbikila, obonga na tia ye na moko neti otienga mbeli, parce que nga na moko foka Mbikila mpe joue place wana. Soki yo boyi mpo yo na Mbikila boyokanaka te, eza mabe te. Bon, moto nyonso ajoue place wana, mais soki so esimbi te, bakomi bakoma scénario Suprême Gogan, bakoma Mafiokele te, bakoma Suprême Gogan. Mafiokele abati na nsima, aboya Mbikila joue, moto ate ajoue mabe, bakondane nani? Suprême Gogan. Soko nga bongo natikaka nga komplika makambo te. Soki nasala likambo moko bo, namoni ke nde bosanti ke fosala ndenge na bino, nakanga maboko, natiki na nga, natiki na nga mpona boyi un jour to continue. Mais comme na moto esala nini, eyeke na buzoba. Lelo chef Galsi Luntala bakomaka film te, bakoma papapa abu te, afo koka na joue place wana, ocomprendre? Sikoyo te, chef Solo abi te, kokana te, nalingaka te, apimeli nga 500 francs. Chef amonaka te, faut ka Gogan. Ekomi discussion entre bango na bango bachef. Bon, Galsi ataliki te, Soleil, Soleil aza likolo par rapport anga mpona bima mabe te. Bon, chef Soleil continue ta moto oyo lime, ngai atiki na ngai nanu. Problème soki esimbi te, chef alobani te, ngai nalobaki bata Suprême, yo boyaki. Donc ndenge esimbi te, ndima chaque jour yo moko. Ntango olongwaki, ezalaki na yo moko olongwaki? Ntango omoni ke ezosimba te na bureau, yo moko otalobi te na, non seulement natiki poste yango, mais nalongwe na groupe mobimba, nalongwe? C'était comme ça? Mwana Kasongo, molimo aloba eloko moko, ye mpe ezalaka grandeur, eza mpe ndenge monanga nga nalingaka grandeur. Nakolongwa chef te, naotravaille na bino, esimba te. Qui va me diriger? Nakolinga te moi dirige nga oyo nga aleki na travail, aodirige nga te. Et puis na lelo devant caméra na bino, moto oyo alobaka mabe ya président eza ta mosusu ngai na machavamo te. Mabe namoni pa président na ngai Charlie Pidon eza nini? Andaki koyoka mingi litoi moko. Donc pa problème ezalaka soki ayoki déjà chef Maviokele ndenge alobi likambo na ye, to ya Ive, to napesi moti na mosika, to papa Moselu, ata ngai naye koloba likambo oyo naloba, ayoka yango susu te. Toyeki balobaka chef aza na tort te, mais quand même mpe pepe te pa acteur, ata opesa nanga raison te boye, ntango so na motema okopaki no te nde makambo ekendeli, aya na raison, mais lokola acteur fona kite kaka, ocomprendre? Donc eloko mpena oyo longo ezanga mpe ezali ke to naluki président suka mpona solani makambo oyo bachef baosala. Fonga mpe nazalaki chef, parce que emoni tozatuni tojoua boye, okopesa répétition, okola disciplinaire, mais motu oyo alakwa Nzambe na maboke, moto akoma film oyo metteur en scène, ye nde fin fin, point barre. Parce que tojoua mpona TV, tojoua mpona bamona biso. So moto akoma film oyo ozomona, il faut banda korespecte makasi par rapport ya baposte mosusu, parce que nakoza disciplinaire, nakengeli acteur ele na répétition, après nokenge na bar te, nokenge na ndako te. Mais metteur en scène naodirige esprit ya motu oyo ojoue système, eza blague te. Mpo oleka na tv bongo, mponga nakoma film, fona dirige ojoue. Mabe namoni pa président nanga ezalaki abanda ekoka mingi litoi moko, ayoka mingi litoi ya bato oyo azalaka bango mingi, parce que nga na chef, bachef oyo balanda balanda baprésident pamba te. Donc so rep esili, namona yango so pa Galsi Lutala, soki apesi ati sac na ye, akiti, akepale, ocomprendre? Abude président te, macomprendre ke napesi landa président, funa kende na buloni nini, osala mamba film ndenge nga kuna nofi pa vide loin, nalanda président te. Rep to evide, nakepale, nake buloni, nakoma film, osala mambo na mosusu. So bato bato bango ozala pembeni trop, balingi balinga bango mingi te. Biso bato ozala pembeni ya président te, abude yo mote soki epesiki, akendaka na te. Nakendaka mpona moni ke non, nga na moto ya mosala, il faut na confrère président nanga plus na mosala ke na bar tunamela masanga, mpona mela te masanga ere nioyo tu. Question moko oyeli nga ya koéchappe ngai. Oza en même temps na kati ya groupe ya Charlie Vue de Loin, que je salue aussi en passant, mais en même temps oza susu membre na kati ya Jacques. Est-ce que oza komilobela? Parce que na posé question wana epai ya baoyo bapostulaki, entre autres Herman Kasongo, na posaki question wana. Apparemment, ndenge nazomonela, c'est comme si à Jacques alire ezoya na yango, on dirait conflit de génération moko boye ezolinga se créer epai ya baartiste et comédien, tout ça. Mais non, Eza lelo oyo nga nazoloba yango, naza prophète ya malheur te, mais eza eloko moko il faut toyeba ekoki, ça peut aussi arriver. Hein, donc il faut se préparer na nyonso. Si arrivé que conflit de génération, situation s'est dégénérée vraiment complètement, conflit de génération entre autres, bino ba jeune artiste est conscient na ba oyo babima déjà liboso, tozwa ba vue de loin, bango nyonso wana, tout ça, ba Isobe, bango nyonso, conflit de génération ekoti, yo kosuka wapi? Merci beaucoup. Oza vraiment mwa mayele. Parce que oza na groupe na yo. Sel bainconscient bacréer conflit na bavieux wana, sel bainconscient bakondima créer conflit na bavieux wana. Soki bango mpena baboyi mpe bakomi kosala effort baétouffe bino, ça se voit, emonanaka, parce que toyebi yango déjà que babanda koétouffe bino kala. Liste bokende Dubai, baétouffa bino bamisusu ya, entre autres, yango esalaki que non, bose révolté, bomonake trop c'est trop. Alors si ça persistait, ezocontinue kaka, baétouffement ezocontinue, yo kosuka wapi, Gogan Suprême? Na rectifie ke baétouffaka biso mamba Dubai so baétouffe biso, bango bakende Dubai te, baétouffe biso ndeni? Non, j'ai dit par rapport à la génération. J'ai dit par rapport à la génération. Oui. Mutu moko aza na nga aloba eloko moko boye: mutu moko aza na baton ya commandement te ya maboke to ya théâtre na Congo ke soki ye te, nga azala oyo nazala te. Non, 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 ocomprendre. Bavieux na biso basalaki na ntina na bango. Mona vie ezalaka mamba étape. Lelo toyebaki na kala baétape ba Jani Fai, vieux na nga ya Jani Fai, baya mpo Firenze, bapame epela, bamasiya. Lelo ntango so babeta moso afe kosamba. Ah, Galsi tala mo ayembaka bien, basalaka maboke. Mais esoki na Congo na bato maboke na bato bayembaka danger, fo na kozona masiya aza chanteur à vie. Masiya aza chanteur, ayemba basuper Apollo masiya. Mais lelo so babeta masola Galsi Lutala, acteur yamana mo ayembaka, okocomprendre, elongoli masiya kozala masiya te, okocomprendre. Mais esali kaka nini? Masiya atindiki mpo asala nini? Ayavanda. Donc bango bana monopole te, batia biso bakale na théâtre. So na sentir ke mpanga batianga kale, oke kote mosusu na dévie bango mpona manquement te. Oyo te mpona kaka nini? Na manque papa Masumu te, na manque vidéo te, kaka mpona Jacques te. Jacques eye wana mpona kocombattre ANTPCD. Tolo bango bien, Jacques eye eza na babiti te. Makambo nango oyo fo tosala na Jacques lelo, tomomono lelo okende bureau ya président Lombe na kota ANTPC boye, lulu akangi bureau. A eza bureau na bango, groupe Simba na raison. A ocomprendre. Mais Ajak lelo eye bofélicitaka mpe te. Bana mama boke banda première association esali élection oyo bomoni boye libre, bato bavote, eza biso ti, eza biso, s'il faut le dire. Toye mama ANTPC awa ekomaki sesaki, bokomi bacritère mibebele, casier judiciaire, licencié, bodo ye modero ye, basuki wapi? Esalami te. Biso osali yango ti eleki na Lingala Fasi, eleki na CNL, pardon, eleki na Kila Artiste, eleki na bentene babonga na TV. Ezali lelo mona te, baotala ti bana babata mayele ese batelemela biso, baolinga te. Okompre bango de vision eza kati na biso te. Tokende na baélection oyo bilisi mobulu te. D'accord, apoli après message de paix okalele pena basala élection boye, bodo alongoli apoli, okoka bodo asala message de paix ntango so asala ndenge te, ocomprendre. Pour preuve, tomoni yango awa, mundu ananga akufaki awa, dikando akufaki awa, tozali na baréunion awa mama nini. Mais omona président ta mosusu parle mpe nga alobaka na nga président aodirige bato na réunion, aofene ordinateur maloba na lingala, soki ezanga ordinateur etraduit mama na lingala, yango aloba biso to nde eza bude, eza bude, ocomprendre. Donc Ajak eye mpona kocombattre bango te. Ajak eye kaka mpona kosala vision na biso oyo tonango mpo tosala. Président Fidel mpe autorisaki na ye yo ozala no membre ya Jacques? So eza na leader moko na Congo oyo akangaka bana te na Congo, echali nongo video alobaka eloko moko: kende sala, mais kobebisa répétition na nga te, kobebisa tournage na nga te. So répéti makambo ni wana oyo tolingi osala, sala nongo na vie. Maintenant, en parlant de réputation, en parlant d'entourage, il y a vu de loin. En fait, nous avons posé la question d'une façon un peu ramassée, parce que nous avons deux étiquettes. Alors, supporter, on a posé la question, na wuti na Jacques, na Kiti, na wuti na Kina yo moko, donc il faut supporter vraiment, nous avons posé d'une façon ramassée, je sais le pourquoi. En parlant de ça, il y a Mambo, il y a Robert, entourage, Néni, à présent, vu de loin, peux-tu nous dire, ou, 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 vraiment, tango longwaki, et pas il y a président vie de loin, loin olongwe, omoni ke bureau ezo combattre yo, olobaki makambo oyo ekoki kobebisa réputation na ye te? Est ce que baémission osalaki, bapropos oyo otenaki, ekoki kobebisa entourage na ye te ou comment? Voilà, merci beaucoup. Nga nabongola mambo nalobaki te avant wana. Peut-être ndenge na nga to nalongwa, nalobaki boye: nalongwe groupe tout fait de Charlie Nongi Vue de Loin parce que bureau eza incapable. Nabandeli yango lelo, nalobaka liboso, parce que président nanga Charlie Nongi Vue de Loin ayokaka bato oyo alinga yoka, ayokaka biso te, parce que Maviokele akombataka nga yo na bande koloba sikoyo. Donc na masha bamo te, chef Maviokele aza chef na biso, travailla na ebanda kala. Nga Maviokele apesanga suspension na 2 semaines ka ya groupe ebandi sika, daya suspendre sipa mokukana. Nga na masha yamo te, ata nazongi mpo nazongi nanga bapoto, nazongi bachali Nongi Vue de Loin a papa nanga, mais elongoli nga te. Nayebaki Maviokele alingaka nga te wana, nayebi ke ye alingaka nga te. Donc natravaille nde kenge, c'est comme ça que moi je vis. Elongoli ngango te, apesanga suspension na 2 semaines ka groupe répété, da suspendre nga. Et puis nde nazongi, soki apali bato oyo balingaki nazongi, eza yipata na kati. Kozonga wana ezalaki nango ndenge? Voilà, kozonga wana ezalaki naosala nzonzingi poto, c'est bon, na joué partout, c'est bon. Mais pour elombe tosolo na esa abantu lo mwabi, il serait mieux ya kozonga na groupe na yo lokola identité, parce que nga s'il faut odinga kosala groupe te, nalinga kosala groupe te mpe nazala motema mokuse, natika kosala groupe te, nazala motema mokuse. Donc lokola nazala motema mokuse na kosala groupe te, namona mpe groupe te oyo fona joue lisusu, nakende kokota na joue. Donc nazonga na groupe na nga, nakei naluki secrétaire na nga, grand frère Charlie Nongi Vue de Loin ya Yves Nongi, ese yaya conscience na nga ereproche nga malgré mabe ezalaki, nakokende bongo te. Nakendaki yango na ye vers yo, nasolola soki moyen ezali nakozonga, soki oyo nakofuta mpo nazonga comme punition, je le ferai. Azalaki sipi ndenge abe mponga na teti ya omoni Gogan wana. Gogan eya kombo oyo bapesanga na groupe ba Vue de Loin. Nga babenganga eya droit, et puis na eya droit ti lelo. Pour preuve, nazali na groupe ba Vue de Loin susu te, mais na boyana oyo bakabola ya biloko, nga président abengi yo alo yo ozwa biloko no, nazalaka te. Soso, huile, loso nyonso, enveloppe make bayimayima nzoki yango kaka. Nga alongwa groupe ba Vue de Loin na Vue de Loin, nazalaka na ye oza yaka boye, nalongwa dote nasala mouvement te, ocomprendre. Donc nasali démarche na nga président te, premier nasona na président président ngai nayoki mambo sona na Yves eza bien, lokola comprend esala yango eza bien. Nasali oyo nakosala, napesaki punition mpona kolese bato mosusu baesprit te. Bana napesi punition na banda ya répétition lobi mardi, ezalaki mwa chaud, na bapesi baimage. Actuellement ozongi vraiment mobimba enfant prodige. Et puis nde nazongi wana. Enfant prodige. Enfant prodige. Nde nazongi wana, eza baformalité okoyambanga susu, okopona ke nga na kaka Gogan, parce que soki na tâche oyo nande kosala na groupe ya Vue, na kosala yango susu. Question mosusu eye rapidement, quand bien même que tokomi okóma na suka. Gogan Suprême, ozo penser que bato nyonso bayambi yo avec un cœur ouvert, kozonga na yo bato nyonso basepele na? Biso oloba eloko moko na théâtre, c'est le président mokolo groupe nde ana monopole ya kokata nga to kotika nga na jouer sur scène. Retour ya Suprême Gogan eza apport monene na groupe ya Vue de Loin, parce que s'il faut le dire, ntongo alongwaki, natika bona 20h30, et puis un mois après bakomi ya 18h30. Question mark, ndenge molimo alobaka, question mark. Pourquoi Suprême alongwa na 20h30, akei après un mois bokomi 18h30? Maboka eza kokoma film kotala biloko mato ya Suprême te, biloko mato ebe bato base trompaka, bamoni su nani atie su na mopanzi boye, bomo biloko mato, bamoni fashion, babi Suprême avoyu. Non, Suprême azwa ntango ayekola théâtre comme il faut, ocomprendre. Naotanga na se Raphaël, mais nakima un mon chic mpona kebala azalaka likambo boye. So lelo Suprême azongi pa Vue de Loin, et puis Suprême akomaka film pa Vue de Loin ata après 10 ans, akoma yango lisusu. Eza parce que nga na savoir faire na nga, ocomprendre, parce que tosambola emona loyenge, omona mutu aka chef no bokoma film te, mais mpo nabundisa yo. Nga na bosinga mikolo ko si mikolo te. Na ba komanda yo komi bongo posa émission. Na buntu pourquoi nga na cameraman na buntu pourquoi? Eza bêtise. Nga filma na bonganya, yo sala émission, na nga na bundisa yo. Ongo na nga buntu pona na zwani parce que na ko ba ba question te. Non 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 filmer kaka. Congolais na poto to na kin awa faut tozala na maturité ya comprendre makambo mosusu mpo esimba makambo esimba te tokota makambo grave biso moko soki na peintre natiaka couleur natia couleur na palais natika euh, menuisier abeta plafond natika carreleur atia carreau natika mokolo palava na palais nde esala makambo ezalaka bien oui eloko oyo nga alongo na groupe batuve de dia chalongo vie de loin ezalaki ezalaki na touche à tout aza discipline abengaka soit chef ya répétition yo yo toi tu te rends compte to répéter moi je donne la répétition mutu moko akoti mama mpona chef excuse nanu ya mati te naza na punition o oh. mais soki amati seke soyani na bachef bamatisi ye ongo te olobi bongo ometa bachef baincompétent au moins fait sur la paix so olingo otuna fo kotuna bamembre ya bureau ye amati ndeni bango bakosikoki amati potalaki boye donc voilà Voilà, euh, tokomi vraiment na suka, euh, question ya suka na tuni Kogan Suprême ba ambition na oyo ezalaka nini na monde art parce que jusqu'à présent olobi eloko moko que yo olingaka ko créer groupe te maintenant ba ambition ezalaka nini okotikalaka seko na seko na ba groupe ya bato. Voilà na bandi soko boye devant bato nyonso tout nga nakosala groupe te na vie mpo azala motema mokuse nasala yango te mais ambition ezalaka lelo ndenge batanga bapapa titengesana parce que nga kopesa rep nalingaka yango susu te ekoma mwa mpasi moi je passe tout mon temps nalalaka 26 te mpona namuka 0 heure de 0 heure à 3 heures 4 heures dimitri bonga nayebi nga bien nde place nakoma film ebiso aza moto ayebi nga bien na mambo akoma film fo tuna dimitri ayebi qui est suprême gogan donc nazalaka boule lobi nde batanga batitengesana mama réalisation batanga mpe suprême gogan pour preuve Herman Kasongo molimo oyo azali merci beaucoup afuteli lisusu ngai lokola membre na ye ntchik ya réalisation ya masolo tosalaka oyo ayesi nga mon chef etite parce que ye mpe kala mingi te azonga so mpaka etanga quelque part kala mingi te ngai na otanga ana réalisation mpona approfondir su mosala na nga mpona service ko Congo TV parce que na service Congo TV etant que journaliste mais etant que réalisateur lisusu oyo akoti classe lelo atanga donc voilà donc but ezalaka un jour batanga nkombo na nga nde batangaka ba, ba Will Smith ndenge lelo tomona emo ovandi boye omona ba Jamel hein? basa mama boye oyo eza haute qualité na maboke parce que lelo il faut le dire tout le monde est metteur en scène limite okofanda mpe boye afilma ndeka mais nakoma na filme moko boye ah okoma na papier to okoma filme mpo na différence entre moto akoma na papier to moto akoma filme kokoma filme eza esprit moto eyesa makambo papier na okoma moni okomi boye kokani supreme nini nini okomi baquestion na yo okoprendre okomi filme te okomi na papier Parce que film eza blague te. Voilà, merci en tout cas na disponibilité na yo. Merci, euh, merci na ba internet nyonso. Je sais pas euh, mot de la fin pona kokabana bandeko ba abonné à chaîne Bonganya Media. Mot de la fin na kaka euh, bana poto oyo bomoni makambo ya Jacques euh, na, na ba TV na bino bo soutenir biso. Eza initiative ya sika tolingi un peu to changer makambo oyo ezalaki te avant bosoutenir biso na baconseil na bino euh, financièrement physiquement moralement spirituellement mpe lisusu parce que toya bato bosunga biso makambo na soki liboso esimba bosunga mposa herman kasongo oyo bofingaka mwana mokie wana mais oyo aza na bongo ebele oyo dirige bato nyonso ndenge wana epuis ayasu molimo parce que eza molimo molimo bakorija yango te mo molimo ntango opose question sikoyo ida na réponse okoprendre donc ezalaka ndenge wana donc bosoutenir molimo bosoutenir comité oyo akobimisa bopesa yango confiance et puis bayebenge ngai nazali pa charli nongi vie de loin euh, gokan sipam yeyo azongi lisusu na groupe na ye tuve de die mpo pale na ye bosoutenir charli nongi vie de loin bosoutenir nga sipam gokan na bino et puis bozwa nkele yanga deuxième volume ha deuxième volume ya nkele yanga ni bozwa yango tokoma yango déjà bozwa yango kala mingi te na bapale na bino bomona yango esala bino bien merci beaucoup na ndenge oponaki ngai parce que okopona mpe lelo okopona mpe pose lombe to masumu to mpo baleki nga Na age, kombo na makambo tout, mais ndenge oponaki nga nasala émission na yo, nasengi merci, nasengi merci beaucoup na Dimitri Bongania. Et puis bana poto tout, bosabonner vraiment na 3W Dimitri Bongania TV, parce que awa eza mamba logique, eza mamba sentiment te. Bosentir esala émission, bosentir mpena ke non, namona ezalaka. Bosabonner awa, bolinga chaîne oyo mingi, et puis bocommenter, bopesa basuggestion na na chaîne oyo, bopromouvoir yango lisusu. Baproducteur oyo bolingaka makambo oyo, bokoka te numéro oyo bakomaka na chaîne oyo, esala bino bien. Merci beaucoup na Shekina Mvumbi. Babi Shekina Mvumbi, aza ndeko moko oyo lelo, s'il faut le dire, aosunga, aosunga. Donc merci beaucoup na ripede maso, namonaki yango. Merci beaucoup à Wivin Alifi, mama sociale. Babi ye chaque le 5 atindaka deux feuilles mpo asipa mokoka deux feuilles le 5 nyonso. Merci beaucoup à l'ocapi de la presse, la Megan autaki Suisse, barefulaki ye. Merci beaucoup Arakine a na biso Clé Boa toujours. Merci beaucoup à toi, Banque mondiale, le vrai vrai exemple à suivre. Merci beaucoup à Mère Gogan, à Noirite Gemena, Mère Gogan, la grande dame de Chicago. Merci à Selclem Mbikila, merci à chef Galsi Lutala, merci à Feko Samba, ta fils Teka Kabri Bomona asa émission Dimitri Bongania na apesa de chroniqueur ya sika pour encadrer père fils Teka asa émission na bino. Merci beaucoup à toi Rai mwana monganga, papa confort, la belle putu mele nanga propre Guy Guy Semakala, bel homme vena kufeli na matanga père aleka daye na choqué bino de na choqué bino père aleka daye ememema mercredi. Donc code wana esalanga mare akoka na note ekemena esalanga mwa bien. On se retrouve so mokolo mosusu, bayambanga lisusu. Merci beaucoup na sepeli. Voilà, invitation monsieur Sekoya. Merci à Dimitri Bongania, merci na papa Po Bongania, merci na papa Leki Stéphane, merci aussi na Baelenge Baengele, voilà, Crispin, merci na Karine Kinyemba depuis Allemagne, Hervé Kinyemba depuis France, précisément à Nantes, merci na bandeko nyonso Biso, merci, merci. En tout cas, on se retrouve à la prochaine. Abonnez-vous sur votre chaîne Dimitri Bongania Media.